Bafoto nga mpe nazolula ye. Non, non, mama, lukuta, okosi, okosi. Bolingana ye noka na beauté, image nde omonaki, nosepeli na ye, bolingana na ye le bokei. Ezalaki bokóma boye te. Le bosali nde likambo yango ja tata na mama, oyoki elengi, osepeli mpe omoni kozala mpe na mobali te. Mobali aza te, ana aza te, mobali aza te. Yaya bote mpe ayebisi yo bon, mobali yango oyo ayo bloquer yo mpo bloquer telefone wana. Bote ezalaki na mesa. Siko mobali no wana soko ozwaki na baproblème, mobali no asalelako siko nyonso, mpo bote aza eloko osalela te. Mobali no siko asalelako nyonso, oposaki explication nini? Mpo bozalaki na matata, akendeki kobota libanda. Mpo na okendeki kobeta mwasi ya mobali ana mosinzo te, mpo akendeki kobota libanda. Obundi bombanda no te, moto ake bota libanda. Yo ekaka bobanda coquette ya moto aza na ye na kisasa. Yo moto oza na mobali awa, yo moto ozogérer mobali awa, mpona osekalimaki te. So ata ye moto abandaki yo bien, ye moto abandaki yo, mais tili oswana na ye, faut okata eti oswani point, il faut bloquer. Okozwa to oswana na coquette te, swani yo grande dame, oswani boswana mosoni. Yo moto oza na mobali na poto, ye aza kisasa. Po likambo oyo obetaki mosinzo oke ya revanche, okosi wana. Tolongolongo peuple Congo, bolongola motu na bino. So revanche ezalaki ndeni, conversation ye na coquette baswanela mobali wana eza te, eza te, eza te. Ozo comprendre? Sikoyo okobeta moninga mosinzo la abengaki yo, soi disant oyebaki afi internet, faut ebima. Fallait po swana na ye, fallait po prendre temps na ye ya oswana na ye na telefone. Fallait kala abengaki na telefone ya mobali, omoni ka appel vidéo, kati ye mbala moko. Laka obenga boyamba su te, mpo oyebaki afi internet, enregistre yo. Bona nanga ningo otikala mobali na pete, bo boswana te. Yoka yo siko explique histoire ya théâtre comme coquette. Boyebaki te coquette ya filme opublie yo boye kongo ni humiliation, eza humiliation te. Ye epesi ye vertige te, vertige. Mobali abala ebu amoni na yo, il faut publier mpe mokili emona. Mpo soki opesa explication be likambo mo babombaka te. Ana yo nde moto oza mayele te. Neti likambo bongo nga na kobomba te, nabomba nde na kopublier likambo bongo, likambo soma boye, nake bomba likambo soma boye, nakanga na ndako mwasi mosusu, mwasi mpo abinaka na internet, toyebi ye biso nyonso. Namela likambo nga mona motema non, nakomona bapara te, bokozalaka publier me mpo mokili emona mabe ya bote. Boyebaki te fifa alakisaka mabe ya bote, mpo Rita kote alelaka. Ana yo soi disant timba mwana mosele, faut timba, il fallait ndokata mamo conversation. Yo ozoswana ndenge likolo ya beauté, image, mais mobali wana ya bosi oyo okomi leo na haine ya mwana mwasi oyo, po bima na beauté, olobi kosala revanche. Tokotoli komona bacapture te, boswana na mwana mwasi oyo. Sikoyo ozwa biso banani? Ozwa biso banani? Bandeko, botapotele nga live ko, bozalaka gentil ya tapotage. Boyebi ke ngai nalingi nanga tapotage, nasengaka bino eloko mosusu te ka. Sikoyo na message oyo obota bondela, azalaki mobali, c'est normal fa bondela yo, c'est normal fa tindela message wana, parce que aza no ni oza na choc ya bolingo, bota aza na choc ya bolingo. Bino mibale boza bamoure, mais ndenge likambo boboyani, boboyani ya brusque. Ana oza amoureux ya bote, bote aza amoureux na yo. Sikoyo bote na ye mpa na yo, ndeko na nga mobali. Bandeko, heure nini na se? Bandeko, heure nini na se, s'il vous plaît? L'heure, il est quelle heure en bas? Botiela nga heure, botapote live. Ndeko na nga bote, sikoyo na ye mpa na yo pai, toyebi kuna bino mibali bozalaka bilobaloba. Obeti masolo coquette, omemeli ana koloko na kuta koloba te, toyebi mibali basalaka bongo. Sikoyo nalobi boye, yo mpe sikoyo bote, so omonaki olingi nosu coquette te, faut vanda na ana. Miso ya bato ekosaka bino te. Ya bote, kosala makambo mpona bato te, kosalama mpona sentiment te. Sikoyo na miniti oyo moto ozosouffrir, na miniti oyo moto ozosouffrir, na miniti oyo toyebi sikoyo oza te. Ofandaki mpa ana kuna, ozalaki olia fufu na ntongo yango okotya aire nyonso. Sikoyo na miniti oyo sikoyo oza, toyebi te. Bote, soki yo na coquette esimba te, pourquoi olingi okanga motema? Soki soi disant makambo oyebisaki nani munzeta moselu ya solo ke yo na coquette esimba te, coquette boye, mpo nini olingi okanga motema? Pourquoi okosala bavideo? Mpo déjà obandi koyamba no coquette te na telefone, okosi telefone ekufi. So sikoyo olingaki na ocoquette te, bote, mais faut okata nokala popo te. Tomona bato mosusu babana lelo, lobi baboyani na bango. Tomona bato mosusu libala esami lobi, mariage ya soma, na un mois baboyani na bango. Kufa soni, komona mpasi. Bote. Okoya kokufa, kozwa malade estomac. Yo omonaki na ofanda na ana moto ya baparti ana fo bana na ana poto fo bofanda na bino ke okanga motema bongo, osala makambo osala, okoma oregretter, olingi obisa bato lokola bazoba. Okendaka na nsima kuna ke o oh, ana soit disant ana bi bavoice ana nyonso wana mama na bango e bote. Sikoyo otindaki su message kuna, yo mwasi na filmanga boye te. Bamessage ozobengele nini? Bote ozobengele nini? Mais leka na live, lobaki bandeko nazokoka na ngai ke nga nabangelaka mibali te. Soko akei, j'ai peur de rien, je suis fier de moi. Ana, c'est faux, t'es pas fier de toi. Si t'étais fier de toi, akobima na bote image te. Yango ozwa nde bosi anokanga fier na wana ndeni na ndeni okosala bagene. Tobengani bote image wana, nabengani ye, nabenganaki, après azongela bazuwa ti moto olingi tosala revanche. Okosala mwasi ne zuwa te, okosala ku bagene te. Seke bolingo so ekotaki, ozalaki na bolingo na ye yaya, bolingo so ekotaki, baolia o mbembe ya nyonso butu nyonso yaya. Ozwi wapi ya mbembe ya nyonso? Batikeli yo mbembe, balivraka yo mbembe butu nyonso. So olingi opanzi, balie mbembe. So olingi osala lituma, balie mbembe yaya. Aosala yango mpe bien. Siko magabi, siko makambo wana. Donc ndima oboya mobali noka mpona bote, mobala fantôme ti obenga na bote mpo nabenganaki, nazongisi. Eza bolingo, eza amour. Ti osala na Coquette mo, eza amour. Siko bote olingi na o ana, ozomona mpasi poani na motema. Eloko elongo ntina okosala video, eloko ebomi osu live osalaki video na osalaki no baba wele obomi yo nde yango wana. Efole bisaka Coquette vérité, nalingi na ngai yo te, boye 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 boye, esili nango. Okokaki te ngobeta nini na kati yana mpo koto obaki oza no amoureux e ndeko nango omona mpasi. Pourquoi ozosouffrir sikoyo yo moko? Sikoyo lobi otindele message, ozobondela ye ebe ndenge nini? Eloko motema ezobenda yo, okokufa ndeko nango, okobela AVC. Ondoko omoni ndenge, okomoni ndenge abinaka binaka bongo, okoka bote. Coquette aza na ye mosika. Loba na yo vérité kango obanda kozongisa basoni ya ba heure nini? Tokomi heure nini? Il est quelle heure, s'il vous plaît? Basoni ya heure oyo botapote live, otindelaki message elobi mpo anibe ote, lobi mpo anibe ote, lobi mpo anibe ote, lobi mpo anibe ote. Libundu monene kuta Sara, botieli ye batrain lobi. Libundu monene na Sara, Sara mino tete, elongi Sara, elongi mafuta nyama lokola beurre de karité. Ya finga ngai oyo ngai akokotela Sara to moto afinganga salite, eloko loka Sara finganga salite. Ana bamessage eza ya mokolo nini? Ana bia bamessage abi Sara tala, Sara atalaki lobi, c'était hier. Sara azotindela Sara, abi Sara mpa capture yango. Bo tozobondela nini? Bo tomonaki biso nyonso lobi, tozalaki, tomonaki bamessage Sara azotinda, tomonaki liaka atindeli Sara. Mais le problème ezaki la otindela Sara bamessage, mais otindi ya mobali na fantôme na kokoti te. Ndenge nini? Totala kasi ndenge lisolo yango ebandaki. Bandeko, totala lisolo ebandaki boye, lisolo esuki boye. Ye nde abetaki mosindo parce que ye akende kolinga mobali na ye. Message ya Coquette na yo na mobali wana eza te. Même mobali ya Belgique oyo otindelaki Coquette, o mobali moko solaka nde na Belgique, oyebi, même mobali atinda bamessage ya Coquette te. Bote na message na telefone ekosimba susu te, ekosimba te. Kende na yoka sur place, kende kosese le fait mpo ye mpe aza amoureux na yo yaya. Aobosana nde ngibi boye te, sikoyo te, aza amoureux na yo. Kende bosenga na bapardon yaya, bokumbi vie na bino, yo botiki biso tranquille. Coquette bote conseil mpe na bapesa. Omoni Coquette mpe ndenge aza na yebaka se ameneli yo ntsala papa na mwasi. Makambo alobaki lobi, ameneli yo ntsala na nde balongolaki yo babague. Elakisi koza na parole te. Yo moko oyebi mobali na yo bien. Elakisi ke bote mpe so azwi mwasi mosusu, akosala na ye pareil. Soki bazwi esika kaka bakozwa ye, bavandisi bote, bamelisi ye miliki, basukoli ye makolo, akovanda na ye. Donc Coquette, yo mpe fo miyebelaka, miyebelaka, ou bien yaka poto, vanda mobali no ndako moko, makambo esila, okata histoire point barre. Boluka mbongo ba YouTube ke bapesaka ana bote, asala tout oya poto, ovanda na mobali, tokata match oyo, mpo sinon match eza mabe, sinon match ekocontinue kaka mabe. Bote aza amoureux, yo mpe Coquette nde ozala. Coquette mpo aza mwasi, ayebi to abasi, ayebi ke mobali nde aza amoureux. Ana baza amoureux ya beauté. Soki boyebi te, baza ba amoureux ndenge baza des amoureux nde baza wana. Sikoyo Ana mpe amoniki makambo ede nde ebimi. Vrai noko alinga te, vrai noko amono mystique. Yango bamibali batongaka biso, ah, petit na faible, le même jour nakenda na beta ye. Vrai noko. Omoni koza na esprit te yana. Esprit eza te. Faut okembisa ata beauté, ata revanche. Yo kolia biloko ya revanche bongo te, boso mabe eza. Boso mabe eza na kati. Boso mabe eza na kati. Yo oliaka biloko bongo. Olia biloko vite fait. Boso mabe eza. Yo bokufa lokola ba meme. Eh? Na studio na photo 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 chaki chaki ba olivre mbebo mbebo livraison na pokwa lisusu ba osopi na poko osopi lisusu olivre lisusu potopoto ale potopoto siko vrai noko moni siko banoko ya bongo siko aza na mwasi nde na ndako na Paris atiki yo siko ake akomi siko azoya kobeta kaka amoni siko ki faible na oke oza na o danger te atondi obinaka binaka wana wana o faible wa petit moko olongola caleçon pete oza caleçon facile. Eza ki caleçon facile ti. Boyebi yango taki caleçon facile. Eza ki grande dame taki caleçon facile. Oko tomber na yo amoureux mais caleçon ezala no yii. Caleçon ezala no yii. Po yebi sikoyo otia lokolo te sikoyo okete te sika bosuki. Te sika bosuki. Balia biloko bongo te ya balia biloko na moto te ya. Make munoko munoko elingaka moto. Balia biloko boye te ya fufula ta mwa moke ya ya. Oyeba esika nini okende. Wani mama onde ekei esopi yo mpenza na bandoko mosusu balingela yango bulu. Ah, petit ndoko mosusu mpe ya mbongo ata yango alingela yo bulu, amoni kwa petit mwa facile, amoni ke yo bakoya babeti une semaine, libala ekufi nango, un mois ekufi nango. Bandoko mpe nde bayokaki ozoloba ke yo ofandisa na mibali bien. Ndoko mosusu mpe akozala galère, aye mpa na ofandisa 2 mois, 3 mois, aluki nzela akei, po ndoko mosusu mpe akoya kolinga, amoni kaka obima na moto wa beauté image, po beauté image ya vrai jo amasa na ngai na bandoko mosusu na ba vrai boule. Ah, faux petit, ozo comprendre ka nde réputation na yo epanzani boye, ekoyo nao na nzoto te, me ndenge epanzani kaka okiti vraiment wana se wako kojustifie. Donc ozoya kojustifie te, nasalaki boye, yebi biso basse classe, très basse classe, très basse classe. Donc mobali mwasi mo bosalaka barevanche, donc tolingi mobali mo bofana loka revanche mpa, donc wana moto barevanche mo barevanche mo ezanga mwa mpe bepreuve ana ya soni ya honte, eza honte. Nga honte na ngai eza mpa na yo, eza teke mpo obimi na mobala moto. Honte na ngai eza mpa na okosi ke revanche, mais eza lisolo ya revanche na kati te. Yo tikala kosala na mwana mwasi okoketi te mpo na mobali wana soi disant apesi nde nayebeli mpe na vrai bunde. Mokili ekendaka, biso nyonso basi tokoma koluka mibala mbongo. Nazwi mobali na mo aza na mbongo boyebe te, naokenda bote te, fo na gérer na wana, fo nakende mpo bika proposaka yo, bovanda apropose yo boyeboye, yo soki oboye pwani mpoka bobina na nzembo afere na TikTok, oboye mpo binaka nzembo ya Kofi na TikTok, Yo soli mabe mpo bato basala film ya vie, baclip osala ya vie na vie Rambo, vie Rambo ya moto apapa matin, baclip ayetalama mokili mobimba. Kofi Olomide na mosusu, banoko mosusu bavrai noko basepelai nango, bavrai noko basepeli babulu elo siko bamoni ona beauté image, bamoni makambo nde eleki, bolembisi bandoko mosusu, bolembisi bandoko. Donc tomoni oza noka dimi kua wana faible, ata obini no matina na lubu te, tomoni kaka kaliso pete. Donc okutana na petit mo na nsima ndako, baleki yo mpe bakiti yo o te, eza nga te, nga nazalaka bongo te, mekibo yo yango eza te. Koyo naza na lupango na Kisasa, oso toke na Kisasa tovanda, mais oui, lupango na Kisasa eza ya yo, moto akosenga okila aza te. Ezaki lupango na Kisasa te, ezaki yo pale kaleso pete okitisi po kaleso esopi yo. Yo kendaki nanu na barevanche mo selon yo, revanche mo, revanche ene esopi yo, esali yo bien te, revanche mo asali te. Okoyambi noko omena nsala, soki olingaki boro noko omeni no nsala, omeni ma nsala kokete kuna, Yo ozopesela moto balwa obagi te, nga boye mpo olingaki okende likambo yango sérieux, seke député aza na ye te, seke oza nango sire na yo te ke nga mobali soki olingi okei ozongi te te, eza nango sire na yo te. Oluka nde wana qui cherche ozwa nde te. Yo nde ozwaki bote, moi je te navanda po otamboli mpe trop te, otamboli trop, obandi mamboka, obandi mpe kala ya bangola banini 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 banini, ocomprendre mo moko fo mobali mo apose azwa yo agérer badanse na wana. Tozobina, mobali no aza wana, obina no botani: ah chéri, c'est comme ça, j'ai bien dansé, ah ma chéri, bien bien dansé, sala bien na age okomi nango. Eya, talaka ridi ekatani, okomi bo mokolo ti posala mambo, pesa poids, opesa poids te. Yo mobali topesa poids, mopesa poids te. Ata nde obina no esalaka obina, osala no kindumba te, kobina ya kindumba te, osala ovai na obina. Mais na jo moko boye agere mwa vie moko boye ya mandefu ya pembe lokola badidi kinwani wa agere yo. Sikoyo yo mbula nyonso otamboli bangola, baluanda, bakisasa, bandako yango bosombi banini, jo mwa mandefu ya pembe aza ta gere yo. Esalaka mpe bien te. Mwasi lokola yo ozobina, oza na jo na wa kitoko, esalaka bien mwa jo no mo valeur. Yo sikoyo bi otenga makambo wana, tenga soki okei ti bakende tika ochange tika, Ochange tika. Yango ozobetana betana na bana bato ya mike mpo ozwa mwa énergie wana bendeni. Non, vrai dame, faut ozala ne na palais, faut ozala ne vraiment, faut azala ya yo nde tomona wana ozobina père aza ya mobali na boke mpe bafeti bozongi to respecte supplice boye, to respecte nde tomonaka beauté, image ya kitoko caleçon. Yaya, bajo mosusu talaka milia Kofi Olomide, vie Rambo, Osala na clip wana, osala kitoko, obima mpe bien, bato bamonako mpe mepende na oye petit ya bajo mosusu babulelo babi ah petit tobule ndeni, parce que bamona oza baniveau wana, baniveau moko ya okiti, baniveau ya se mibali ebetaka bamosinzo, babanga mpe na basi na bango. Yakenda na bato mabe, so obimi na ekeba, oreve so to obimi na ekeba, omone na mwasi na okiti niveau bute baage yango. Sikoyo ana ti wapi baage yango nde oyebi koza basire na yo? Yo mobali soko akei ti wapi sikoyo? Date nini age mpe ekende to na 2024 te? Bato okoma na 2024 sikoyo, yo ndeni? Sikoyo ndeni? Yebisanga ti sikoyo jeune fille aza na ndako ndeni? Ana, je m'en fous na voyageaka soki olingi te. Bayebisa ata mwasi aza na mbongo, fo mobali azala pembeni. Okimisi bayai, okimisa banoko, toza na oka faible wa faible, facile à garer. Taka botali yo mbanga na studio, olandi yango susu supu, apesi oka supu na studio, mais ti boteya na ndako mpo olingaki yango, mpo kuna monzingi na monzanza ezobeta yo mo bote mpo alio akangela mosusu ozalaki na manquement nango. Ah oui, ah oui, Ana, ah ben oui, c'est ça. Ti okangama bote, bolala, bote azonga te, lobi mpe alali. Histoire vrai, lobi balali, ekomi bagi elonga. Soki obandi oluka wana qui cherche, bozwa nde te. Si wana qui cherche yabi moto mobali liboso alekana te, bamosusu mpe balekana bakenda. Oza kaka faible, bamosusu balekana, bamoni oke baye balongoli okaliso, ozolongola, amoni kaka na ndo omoni granda, bakimi bote nde moto atikalaki seke baleka ebele. Oui, po eza idée nini, ibulu nini, seke baleka na bango wana. Seke baleka, seke baleka. Ma sœur, zonga ndenge ozalaka koferme matière nyonso babwakaka na internet, ekolaka motu te na nzoto. Sikoyeba ndenge osala, ozo comprendre? Zonga ndenge ozalaka mage, soni ekanga na makolo. Mais soki obukanaki, mobukani, zonga, sala bachallenge nao, mais kotisa, kolisa nde esprit. Luka mo motu mwa mandefu ya bien quoi, ya anonyme, ya kitoko, akovalive yo. Yo moto ozwaka bato bambongo ngo, bisika ozwaka bango nayebi te. Bato bambongo ngo ozwaka bango so ya bandeni. Ovanda mpe na tata mobe ya kuzu, awa mwasi nde mpe ovandi kuzu. Bamere mosusu basala ngo, basere tomona te aovivre na jwa bato babelama, basalelaki tu bakipaka ye mamutu, babelama kuzu po ayebeli oyo nyonso kuna, ozo comprendre? Yo moti okanga bote bongo, bovanda, ekende mpe boye, ezonga, oluka kaka, oluka hele mpe bota tikeli oyo apeseli yo, oluka. Qui cherche, qui cherche, babaki trouve, mais ya trouve ya bongo nde oke nango te. Dozonga, zala force, courage à toi. Kosala ngo nde osala yango te, kokende ngo sino babongo te, ozo comprendre? Moko nde okosala bavideo na apesa kilo kilo, mpo bajo na biso bacongolais, bajo baya na bango, baza na bango. Kokende ngo nde okende yango te. Bamisuku bapibila mutakala, babima nango te, mpo tolinga mpe te ebote ebimisa mutakala na toboya yango. Tolinga ni mutakala na oyebima, ni mutakala ya Rita, ni mutakala ya mwana mwasi oyo kake, toboya makambo wana. Donc makambo wana efisila, tolinga na biso yango te. Mutakala ekobima te, mposo bote abimisi mutakala wana, aza mama na mobali moko ya yuma, mpo jo abimisaka mutakala mwasi aza mbakasa ya yuma, ozo comprendre? Mutakala oyo ozalaka nango, vanda nango, kobimisa yango te. Donc Rita mpe kote azalaki na réseau to wana, bana bakola mona mutakala beau-père na ye, eza bien te, classe te. Donc totikala kolingana na barevanche, ozo comprendre? Tolingana na barevanche te. Yo tombani oka moura beauté, mpo omona mamba beauté koki eteke yo bozalaki bomanda na Coquette, mobali na soi disant député na mpo nga na kolinga obebisa mibali na ngai ya mbongo te, mpo na mobali moko boye, mpo na kesa revanche, mpo likambo ya revanche ezalaka mabe, ozo comprendre? Otombaka mongo, soki ocomprendre na basoni yango te, okenda neti bagrand dame, bagrand dame omo te. Bote aza mobali, mobali ya moke na ya moke azalaka te, na ya monene azalaka te, azalaka jo do asime. Sikoyo soki mpo boza na bino bamoure, kobukana nango te, mpo bozongana, komona bino bapasi ana te, bomona na bapasi, boza bamoure bino mbale, mpo yo olinga ti opesa clé ya ndako, seke bato baleka kolukaka clé na otikela moto. Soki ozwa moto otikela clé na te, soki opesi clé, ozo comprendre? Tozala jali na nini ndenge oyaki lobo, opesi explication na te, explication na opesi, nayoki kote mosusu oza na baraison, kote oza na raison te, natelemeli oke anokosi. Okosi, likambo eza likambo ya revanche te, eza likambo tombaki amoureux ya beauté. Eh, normal tombe amoureux. Mamusu ezalaka bongo, tombe mobali oyo okomoni na kati, omonaki momoni na kati kuna ndenge azali, te ya moto mosusu ndeni. Ah, nga bana oluka jo, nasala na gérer na nga jo. Po idée nini tolongola ebagi ya mariage? Na idée nini? Yo eza première fois bana ba marier. Dosala wana ba marier nyonso obima na bango. Oyoka mpo na revanche? Non. Biso basi tozalaka bongo, elekaka na mibali mosusu mpe aza marie, soki aye azwaka bagi, akoti na poche, mpo mwasi na bi okokusha nanga te na bagi no, soki na mpo na voiture azongisi bagi na ye, eleva nango. Mais yo okende yango nde mabe. Sikoyo toye kota Coquette. Coquette, yo ozwi bavideo, publie, obombi mpe mobali na yo te, obombi ye te, opublie bavideo mpo biso mokili topeso raison. Beauté atrompe yo, yango publie bavideo. Bato mosusu bapesi yo raison, bato mosusu bapesi yo raison te, mpo azalaki mpe mobali ya Rita, babwalingi na Rita, Rita alelaki. Ozomona mokili yango nde baokende yango sikoyo na logique. Coquette mpe aza zoba te, amoni mambo tu eleki, ayoki ba audio tu, amoni ba conversation tu. Motema Coquette tokokotele na kati te, biso tokota na kati ya motema Coquette te. Bino bato bacommentaire, banga bacommentaire Coquette boye boye, mosu ye mpe aza moya mobali na ye, boyebi te. Donc makambo wana, mambo bagération, bosengaka kimia na Nzambe. Coquette, yo ozwa kimia nde oza na mboka mosika, oza mwa mosika, zwa kimia, zwa vraiment kimia. Yo mpe Coquette, soki osalaka makambo yango, mwana mingi nyonso osala no makambo yango, mibali yango oyebaka na bote, bokomi kebakeba, miyebelaka mpe yango. Soza mpe na John omo ya bien ya mbongo, omoni ke John wana respectaka, asala komi ovai na yo na ye, boboki na bino babagi omo mpe sili nango. So omoni ke mobali na yo, olimbisa mobali, olimbisa mobali na kotala bato te. Mais mobali no aza moure, mobali na yo aza moure, ye mpe Anne aza moure ya beauté, mpo ezaki ya amour yango wana. Mpo soki beauté atelemaki, akende kosala video te. Mais ti lelo Anne aza na beauté, ti beauté ekomi koswana na bamama na Anna, bolingo ekomi deya mosika. Ti beauté azwa clé, bolingo ekomi ye mosika. Donc bazalaki na bolingo, beauté nde ayebi kogérer bolingo yango te, beauté nde ake na bolingo. Beauté sikoyo na vrai boule, mpo soki okoki kogérer bango mibale, fallait ozala epa na yo, fallait mpo okota libala pa Ana. Mpo soki okoti libala pa Ana, oswana na Coquette ndeni? Mpo oza na ndaka mwasi mosusu, oswana ye ndeni? Ondosala bajeke ya oki, obwaki poubelle, oki osali boye te, oki ovandi na studio mpona non. Biso basi totimba, mpo mwasi no mpe Coquette akobengo na butu na pele video, fallait ovanda nde chez yo, oyaka kaka na olali yango, okei ye mpo ozwaka temps mpo me kogérer bote, mpo oyebaki te te boye. Toza na expérience, obima basi mibale te, bote tapa. Olobeke nakraka yo, nalela yo, mwasi ya rêve na nga. Oui, na biso ndenge amona wana mpe aza mobali, akraka oyo alingi, oza bagu na ye, tout ça là, tu comprends, voilà. Mais eza te so moninga aboko kraka, ozwa ye na faiblesse, alobi ke moninga aza na mwasi, oyela ye mamo na vie na ye briske, sala boye, sala boye, sala boye, taki moninga mwasi mpe mosusu azali, oza mpe na mwana mwasi, oboti mwasi. Makambo mosusu tozosala, bino bamama bozoloba o te, Ana asali nini boye, baboma Ana boyebe te. Yango talaka mabe na mabe te. Biso mpe toya basi, likambo mpe so esalami epai na ngai ezala mabe, so esalami mpe epai na yo, moto olanda nga, oyeba douleur bango bayoka te. So mpe esalami epai Shokopi, bango bazoyoka te, c'est pas bien. Botika kotanga bacommentaire moko boye o nini sikoyo te. Yaya, eza likambo ya mpasi. Yaya, moto moko te batrompe na mokili ya sepela. Eza likambo ya mpasi, ya likambo ke so oza na maîtrise te, ke esalaka mabe, mpo eza likambo ya bolingo na kati, eza makambo ya libala na kati, c'est l'amour dedans. Ya l'amour, moto eza wana, l'amour, amour ezalaka sensation. Mpona bote na mama na biso ana, nde babandi kolia na bambanga, nde babandi kolia, bolingo ekotaki, bakendeki mosika, bakendaki mosika, bakotaki na batile, bakendaki loin, ils étaient partis loin. Siko bote kaka ndenge akei asauve na mosu mwa image na mwasi ebibi na réseau sociaux, eyindi, mpo bote ayebisaki Ana akotya yango lenge eyindi. Yango makambo nde eyaka ko eyindaka boye, tozalaka na bamaîtrise te, maîtrise eza te. Kende sikoyo lebe bote aleki nde eza sauve image, mpo bato bamonaki kabala Ana mpe amoni koto ahumilie nga. Nzoka ndenge mambo bahumiliation eza te, eke makambo moko leo osalaki émission, ozongi alatala, bolali, bopesani babisi kuna, bozongi, botiki bato tranquille, parce que boza bamoure. Sikoyo bokomi na bahaine, bokomi na bahaine ya bapolice so nga nake polisi, tribunal, droit d'image. Biso tokolinga mpe te. Ana bote ebimisa motakala na yo, tokosalela baanalyse, soki ebimi tokolinga te. Motakala mpe akobima nango te, ata bacamarade ya bote balobi motakala akobima nango te. Ana, mais tocomprendre ke eloko moko ezalaki ya revanche te, ezalaki otombaki amoureux. Yo mo bande koluka mwa moto azwa mpe clé, mpo oza mpe mwasi. Mpo na live yango osalaki na libunda Sara Tola kaka yo moko kaka ngai nde naza mobali alakipa yanga aza tout pour moi, moto aza tout pour yo, ya okosala revanche te. Fo luka olompa ye, ovandisa ye kaka yo. So obimisa maloba, yo vraiment oyebi makambo yango. Ofandaka na mobali, apesi yo. Soki oza na mobali, oza na mobali, okomandaka, oyebisaka mobali boye. Bopo okomandaki bose na te ndeni tiaki kobota, obandaki kocontrôle ya distance te ndeni. Mpe yo moto oyebi makambo yango. Na tribunal okangama na bafaçon ebele, po juge otuni nano conversation ya mbanda na wana mobali yana oyo ya bosa aza te. Nalingaki te, nazalaki étonné. Oui, c'est normal, faut ozala traumatisé, eza normal, c'est normal. Omoni a ebimi na net, il fallait pas, il fallait bongo. Yo ozosala likambo, ozolala na mobali, ozopesa ye clé, osoki ebimi na net, faut c'est pourquoi komaki déjà mourir te. Obange nini? Mobali no wana, yo mobiki mobali nango boza na baproblème. Ntango mobali nango boza na baproblème na ye, boza na baproblème, ça veut dire kuna tantôt plutôt mobali ya fantôme. Nga na abenge fantôme mpo namoni ye te, namoni photo na ye te, conversation na ye tomoni te. Kaka o député, mobali moko boye, mobali yango ya fantôme. Faut voir no na beauté image bagunu eza babeauté image ana bagunu oyo nde eza babeauté image. Ana baa bafilme oyo beso azwi mobali na yo, aosalaki bombanda no na nko mpo babata nko. Baana baya bato moko boye, soki alingaka mobali no, asala to alinga mobali na yo. Soki avanda na libala ndeni, libala avanda na ndeni, avanda na libala ndeni. Mais ti avanda na bote, nga trompe ka bote te. Mais ye moto abika avanda na, azalaki na bote, mobali na ye bakende na mobali na hotel, bakende kolala na mobali na hotel. Bana bavanda, basalaki na hotel le mobali yango akei, alali so na bote te. Siko mwasi abongo, peuple congolais apesi moto azolinga bana na mobali soi disant dans 3 mois. Mobali yango olinga obala dans 3 mois, oyo olali so na bote mposali revanche. Oza mwasi andeni seke na bamibali oyo bazotala, badéputé balingaki yo na bato baotala, bamona koza faible ndo trompe bango. Esopisi yo mama, fo ozalaka mwana charisme. Ozalaki na charisme te, kote na charisme ezalaki te. Mpo mobali ovanda na ndako, amonaka soki atrompe yo, yo oke oluka mpe oketya mpe motu bakata, opanza makolo. Mwasi azalaka bongo te. Mwasi malamu azongisaka barevanche ya bongo te. Mwasi malamu atiaka mabongo na se, aleleli Nzambe. Ah Nzambe, ta mobali na ngai asikipa ya ngai ya député, ta nazomona be Nzambe ebundelanga bitumbu, ta mobali na ngai ese otiaka député na maboko ya Nzambe. Ah non, ah eza te. So osalaki ndumba na Ngola, oleka na Ngola boyebe, so balo bandumba, mwasi nyonso abati babengaki ndumba. Nga mpe kuna aza na ndaka libala, bafinga nga ndumba te, eza kofinga te. Po yo olobi nga afingi, nga afingi yo te, tika ofingi yo te. Naye kosala analyse neti boye, napesipesi moto na dossier na ye, na condamné Coquette. Coquette te abimisi video wana parce que na mosusu azalaki na besoin revese, bamona mabe ya beauté. Coquette, yo mpo omoni ke beauté azalaki na mwasi lokola Rite, omoni ndenge asalaki ye, amoi mpe ndenge asali yo. Mwasi oyo mpe oyo akozwa kuna, osali mpe kaka bongo ndenge bino nyonso bokomaîtrise ye te. Bandeko, tokomi ere nini? Bandeko nanga, tokomi ere nini? 11h11. Voilà, beauté na place otindaka bamessage, olukaka banimero, otindaka bamessage, kende osenga pardon, kende kasi mpasi senga pardon, Ozomerde na motema no bendeni po ezo olingi ye na place omonaka mpasi boye. Bote, kende kosenga no pardon sur place, mpona message, elle a rien na confiance, elle a pas de confiance à toi. Na mati moto awa. Allo, elle n'a pas confiance parce que nde bokomi nyonso otindeli message, ye mpe ana aza amoureux, amona siko makambo oyo ndenge ekoyi boye nyonso. Kende kaka bobondama, ana bosengana kaka bapardon, sinango bosengana kaka bapardon. Eza ba bolingo na bozoka basensation na bino. Biso ozalaki te, toyebi te sensation nini bino boyokaki ti bokóma na baniveau ya bongo. Delese bovandi trop, elakisi ke bovandi trop kaka na trop mona bosalaki eza ebele na bolingo. Boyebani, basola minoko, boyebani wazo pente mokinza, oyebi sola mokinza moninga, oyebi solo, bolingani déjà. Ko anasi obenga ngo humiliation, je suis désolé, parce que ebeki ti oswana na ye ebima mpo aza mbanda na yo, aokanga motema te. Soki eza yo, ye soki bote yebi soki esili, yamba ye, mpo bote oyebaka yamba ye. Donc bote ya faible, yo sikoyo oyeba Coquette ke bote aza faible, yo mo mpo oyebi ti boswana na telefone ana ekomi nde bombanda. Mais boswani ya bombanda ya beauté ya député, boswani te ya député, tomoni te. Donc bosenga na bapardon kuna. Histoire oyo eza suka mpe mbala liboso nalobela yango esili. Botya bamitakala, botya bamitaka te na oloba su te. Elakisi ke bote aza moure, bote esenga mwasi no pardon po bote yo mpo moto asoni bote a mobali moko oza mobali mabe mako oza ndeko na nga na biso, oza mobali mabe, a mobali ya soni. Bakendaka nango mpe bongo te. Bosalaka nde bino boya bato bamilie boyebani e basi na bino baza na bainternet, bolingaka bamibalo basi oyo bayebani te. Okolinga no mpe Camerounais, olingi fille moko baza ne moto ya milie te, aza ne moto ya réseau sociaux te, ane moto abinaka bina na baTikTok te. Bomwa masolo na bino ekende makuzu. Bino soki olingi kokete yango te, tika ye. Soki omoni so mpasi bote, tika ye, boya ye, boya ye. Ke mokila bosalaka babiloko moko tata tobalanaki, basoni moko kozonga basoni na nini, boya ye. Mpe bolingaka bamibali moko boye boye, oza mayele te ndeko nanga. Fo olinga ata mwasi moko boye, basi oyo bayebani te, bakuzu oyebiki ata bobeti bobeti bekobima te. Yo sikoyo okraka ye, ye mpe moto ya réseau sociaux, mwasi to mpe moto ya réseau sociaux, yo mpe moto ya réseau sociaux, fo asime to bato ba réseau sociaux ya butu moye tokoasime. Sikoyo bolingo ane ezosila yo te, ozotindaka bamessage, bolingo ane ezosila yo te. Sikoyo osala ndeni message otindeli mpe babimisi ana abimisi elasika atikaki ye sur place, so mpe siniaka soki akofilme yo apublie na miso ya bato, ubie zonga kaka na live, zonga na émission peke nalingi Koketi te, nalingi ye nafanda na ana bofandi. Siko ana osetande na nini? Mobali moko akoya kolinga yo na makambo boye. Oui, mobali akoya kolinga me ana oza kaka léger, ana. Ah oui, hein? Ah oui, hein, Anna. Nga ofaire kwa nga suti nga nayebi ke tiktokteuse moko ana abimaka na mibala, abima na mibala bato, bima na mobala moto akosi ye likambo. Donc otiki nga sakala na motu, oza na yo bien, oza na yo gentil, mais voilà, c'est comme ça, c'est comme ça. Oza na yo mpe ndumba te, mwasi mpe babali babengaki ndumba, mais eloko yo olobi nde retire yo. So ozwi mobali ovandisaka vraiment te, mpo soki moso ozwi mobali ovandisaka makambo yango oyebaki yango, ongo ose retrouve de ozala na jo na yo, oya poto, oza be na jo na mo be mobali, ozala na kisasa ya député, okenda kotali ye, oza na ndako no chez ye, oza na lopete na misapi. Donc ana soki oza lopete na lisapi te, ntina age yo okomi ti bando banda na age okomi, ata oyo na bala nasala tutututu yaya mwasi okobala ata 5 fois, mwasi suka mwasi kala ndako. Siko suka no bongo oza na ndako te, ezalaka olobi na bina bina ti mokolo nini bando okoluyoka, osali clip, osali clip, osali clip ti cran. Fo ozala de base na moko, luka tata na mwa mandefa pembe, vandisa na palais, olambelaki babiloko olambelaka ndenge osukolaka makolo, luka makolo na yo moko osukolaka ya yo moko, ya mutu te. Ozosukola makolo na yo obo. Non, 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 yo falo ozala na mobali na yo moko ya yo mama, ndenge ozodenda oza ya mutu ya ya falo ozala na oyo ya yo moko de base yango, de base yango ozwa beauté image be bozongai na beauté image be ndeni mbula osali na ngolo, otamboli, odendi, omati na bashira, koke na baavion, vie n'importe quelle vie osali. Ana yo olobi ke yo vandisaka ma likambo yango, yo soki ozwi mobali balakisa ma règle numéro 1, otangela biso ba règle numéro 1, zala gentil, mipesa, midone bongo na ba règle numéro nyonso na vie oyo oleka odona nyonso te. Bongo moko avanda te, atikala te pwani mama atikala ata na seka, azala fani na oza na fani te na barègle numéro 5 oyo nyonso bapesa na baboti na yo, yo moye mama mibali oza na barègle numéro 1 ti numéro 10, mais mobali moko avandi na yo te. Ana na barègle numéro 1 na moto avandi na aza te. Ana seke mosala yango yo oyebi na yango te na soki okokaka no makambo yango te. Nadine Babulu Keto Chenete or blanc, chef d'état major Kingasa na suka leader, seke ana ayebi na ye te. Bijou Mobondo passeport rouge, mam Jiger sorry babi red, yo nde hero, seke mami ayebi na ye te. Hey, seke change technique mpona moment mwasi fo aza na jo na ye, seke change technique, seke change technique, seke technique na ana. Non, non, n'importe quel bokoloba oyo nde nasala video nga analyse na nga na makambo oyo esuki lelo. Analyse na nga eza bote ke esenga ana pardon bote soki otindelaka ana bamessage, ana ndo sopo ando obimisa yango. Donc ana zio neti oya fanatique na ye, mais ana mpoza fanatique ya bote, bozalaki bafanatique, bozalaki bamoure bote. Mbala nsima so olingo trompe mwasi no wana oyo ozala na ye kaka wana, eh? Soki olingo trompe, bolukaka bapeti oyo bayebani te, boluka no bapeti ya kuzu, boluka no bakuzu. Bakuzu esalaka bien, oluki na okuzu na yo moko boye ekobima te, okende okota libala, okota libala te, boza bato ya bamedia. Mais ana ebiki bombanda mosusu biso mo tolinga yango naswana na mwasi mosusu ezalaka possédé, oswana Kokete esalo bien mpo yo moto oza ya mobali ovandela ngobo. Basentiment mosusu basi toyoka na nzoto mpo nalala na mobala motu elenge wana sikoyo na approuve ye. Ta biso toya bizarre, mito ya basi ya bizarre eh. Nazoka elenge ka mpo azolala na yo na mobali na ye, aswani so na butu alali na mobali na toa très bizarre. Na bino bamama oyo bozokotela o oh, ana asali eloko te, aza mwana mwasi. Bino boboma ndeko na bino ya mwasi, elikamba koboma te, elikamba logique. Mais ana mpe asali mabe, ayebaki Coquette aza na réseau soso mobali na ye, ata bobi o karma ke makambo basalaki Rita. Bino bozomona bozokela Rita, mama masalaki Rita, ma Rita emapanzela bote makolo alalaka ye mage. Rita kende abala Coquette, bote akende abala Coquette, babalani, tomona libala na nyonso. Mais bote aye asenga Rita, Rita apanzeli makolo alali na ye. Bolikama bongo bokota Hiroshima, tielanga ata train ko banda na banda, ata train batielinga te, ata kado monene nazwi te. Mai bamami na nga bobotielanga lelo ata kado monene, ata bido moko ezalaka eh? Bino bamama bozolobaka o te a moninga na bino mwasi, jalousie boye te, botika kindoki. Est ce que yo so oza na place ya mwana ata nana bosepela? Mibali yango bambuyaka biso, mibali yango bato mabe, mibali yango bokosepela basala ata mwana moko ata lekelo mpo likambo yango ezwi yo te. Lizwi tyaku koseka te yaya, lizwi tyaku ndeke koseka te yaya, lizwi tyaku ndeke koseka te. So oza na place na bino mpongo boo te, bosangele basangele te, likambo ebimi na miso ya bato, tomoni lobi laka. Est-ce makambo oyo ana alobi na oyo ebimi echange naoka biloko ya mike na kati? Sikoyo na okosa biloko ezaka vengeance, mais c'est pas vengeance, ezaka batomata mongo na bote balingani mpo na ye atiaki deya na motu wa ye abotolaka mobala bato, nga mpe nazwi ye. Ana akendaki nango mbongo mpo amona bavideo ya babote elekaki awa. Bote mpo tomba moure, bote aza na ya moure, bomata bokita, aza na ya moure, bote oza na ya moure. Ndeko na ngai, kende mpe kosenga pardon na bena ye nde bosala te confesse na ye te. Soki ekozala lisusu obi osengi pardon, bobengi Coquette, bino na mibale Coquette, libala esili, longola bagi, ngai nalongoli bagi. Mais yebaka bote so osali bongo, ana oemilio kaka mpo ana nde aza na bato bayebisi ye bote aza na niveau na ye te. Ala ye akanisi bongo, ayoki sonja nde aza nde na niveau na ye, ane na niveau ana ngoa. Merci mwasa papa Liyanza Hiroshima, bomoni Hiroshima atielinga te libata. Merci, merci mon bébé. Ana na niveau na ye, bala bango niveau moko. Botika, botika, botika. Bomona mwasi mosusu alataka kitoko, bomoni azobima, azokende e mwasi oyo bote ya boyebi kati ya bato te, boyebi na bino kati ya bato te, boyebi na bino kati ya bato te. Nga ofai naloba, nalobi naza nga na problème ana te, na na problème ya Beauté Image te, na na problème ya Rita te, na na problème ya Coquette te. Analyse ye en tout cas, bandeko nyonso pepe congolais partout boza, Lina tielanga r, tielanga r mpona kozwa mwana classe. Bandeko nyonso ti boza, bolukela biso bamatière mosusu, tobimisa matière mosusu mpo tovanda kimia. Bolongola biso bamatière oyo, tobimisa bamatière na biso mosusu. Tozo biso toza biso bato bamatière, bamatière ezobima awa. Banzungu na ngai mpe ye ya koteka biloko na ngai mpe ye ya koteka bapromotion mpe baconseil ezoya. Nasala bate na ngai ye bamafuta na ngai ye bapoudre, donc tout à l'heure nakota bamafuta na ngai ye bapoudre, donc tout à l'heure nakota mpona sala so makambo mosusu. Bolukela biso deya bamatière ere yango, tokende kozwa, tokende kolokota ere yango, tobimisa bamatière. Nani oyo okomeli nani? Coquette nde oza wana. En tout cas, je suis très désolé, très désolé. Miyela awa, ovanda na mobali no, bimilukela position mpo ezobeba nango je ezobeba nango. Bino vanda na mobali no, baboyaka mpe mobali pa trompe yo te. Bino bato mosusu, bino boboma ana, ana asali bino nini? Boza baninga basi comme bino botomisaka bana na bino bakenda kopombuye bacouple ya bato. Ana ata ezalaki, ata kutu Coquette yango azwaki mobali yango ya Rita, ezalaki na ndako na bino, elekeli bana na bino. Eza makambo tokoyi wana mokili. Botika kotia bacommentaire oh aza ndeko na bino, donc ndeko azosala mabe, donc oza lokola ye azosala mabe, mabe oyo asalaki, abimi na mobali ya moninga make, moninga ngo epo abotolanga mobali bongo karma wana bandako na bino basali mabe. Faut pas encourager le mal, bongo encourager na bamal bisika moko eza te. Soki ana alingaki mobali na ye moto oke te, soki bote alobaki bo ngai na Coquette mabe, ou bien ana ela biso bepreuve wana ke non, eza nango mosinzo tongo to eza nango revanche tongo to comprendre. Vous arrêtez, botika bacomportement na bino na kosala yango, eza na bamal comportement. Bokeba baninga mosusu baosala baleve. Nga na suki na nga awa, nabeta je na ngai. Sokopi balinga mata, oloba nini? Sokopi tomatisa mwa bato ndambo, eh? Nabeta je na ngai, nga nabeta je, na profite na ngai na bakado. Bonjour à tous, bonjour na bino nyonso. Balandi ya mama Paradis. Bonjour na bino. Nga alinga nalobaka to rectifier hein, parce que Cocotte na Beauté Image babanda banda Kisasa 11 ans déjà. Akende ko finaliser yango, akendaki kobale na Rita, ça fait 7 ans. Ça veut dire que Cocotte yango mpe abotoli ne mobali ya Rita te. Rita moto alingaki Beauté Image awa na Poto kaka mpona babandaki kokutana. Beauté Image apparemment azalaka soki séduisant, soki ndenge nini, nayebi pe te, mais Beauté Image azalaka déjà na Cocotte banda kala. Nga nde na comprendre, bazalaka déjà kala. Déjà Beauté Image aya Poto, matika quand même bolingo ndenge ezalaka, bolingo na ya bomwana, soki ndenge nini, ndenge nini. Bon, ezali ka yango kaka nalingaki na rectifier. Mais ya na biso oyo osololi ye bien, franchement félicitations, analyse eleki kitoko vraiment, osololi yango vraiment bien. Chacun a sa part. Nga lobi nalandaki yango vraiment te, j'étais pas là. Bon, bref, mais na comprendre ndenge olobi, ndenge baréponse na ye et tout et tout, odécortiquer vraiment bien. Moi, je kiffe. Donc du coup, c'était juste pour partager ça. Ma sœur oyo so nakoki obakisa quelque chose, sœur nanga Anna, vraiment il faut prendre sur toi, parce que mwasi akanga mobali eyebanaka, okangaka no motu te. Peut-être banzinzi ya ndako nokangaka bango moko moko, mais mobali, ah, yaya, désolé quoi. Hiroshima, madame, banzinzi ya ndako nokoki okanga bango moko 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 moko, bakipungupungu, otielaka bango soi na mosapi, okangaka moko moko nde Kofi aloba. Mais mibali vraiment, Kaka Hiroshima akangaka mobali, tozwa kutu ta oyeba te kabima na papa Liyanza, esi bakanga esinga ya kingo mbala moko. Mwasi akangaka mobali eyebanaka. Donc Ma Paradis, vraiment analyse kitoko, parce que eloko okanga na kamwe, ye aza na barègle à suivre mpona kokanga mibali. Ah, yaya, wana nde basere oyo nde Ma Paradis alobi, babandi yo lelo, basilisi yo lelo. Donc baloni, basali nyonso na journée moko. En plus mpe otomba mouru ya moto e kaka, pardon, baya na ngai ya tokoli e mwa moke. Abeta vrai noko, so mpe vrai noko ayaki ana talika anga azonga su te, comprendre? Grave. Donc ngai nalingaki kaka napesa baya na ngai ya mwa moke, abeta mbunda, bakolo mpe babini mwa conseil. So olingi mwa conseil nde bakanga mibali, s'il vous plaît, ata nakanga nanga bamillionnaire te, mais nayebi quand même mwa baconseil wana. Bokoki mpo contacte nga na privé, parce que moko ya ngai mwana auti kokanga mobali ti babalaki ye vendredi. Akangaki mobali na Poto, batindi bilo na Afrique ku. D'ailleurs na opublie yango, batindi mbongo na Afrique, babali. Ah, bakangaka mibali, on sait jamais, hein?